les petits pas, la véhiculée partout tu es. Et les gens crieront Hosanna, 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 hey, dans ton quartier. Notre frère Salomon venait. Na lingaki na la kisabino de ko na biso mobali Salomon de ko Salomon yaka. Tellement bien aimé. Le frère Salomon de ko na biso Salomon. Il était dans l'église musulmane. Ya zalaki na lingomba ba musulman. Il était chez. Ya zalaki mulakisi. Alors il a. J'ai parlé avec lui hier. Lobi na solo la kinaye. On a parlé longuement. Nous étions avec le pasteur Ilako. Tozalaki na mobateli Ilako to solo la kimingi penza. Alors hier même, il a pris la décision d'être baptisé au nom de Jésus-Christ. Kaka lobi wana akamati mokano ya kobatisama na kombo na kolo Yesu Kristo. Alors il nous a suivi à la campagne de du stade. Ye alandaki biso kuna na campagne ya stade. À la campagne de la poste. Ata na poste azalaki pe wana. Il nous a suivi à la campagne de la commune Kisangani. Kuna na commune Kisangani pe azalaki wana. C'est qu'il a vu. Oyo miso na ye emonaki. Nya ke Dieu qui connaît. Kaka nzambe nde ayebi. Il est venu de tout cœur. Aye penza na motema mobimba. J'étais là derrière en train de brûler les histoires qu'il utilisait là-bas chez les musulmans. Na zalaki kuna sima kotumba bikela kela oyo bazalaki nango kuna na musulman. Il a tout donné. Apesi nyonso. Je venais de prier pour lui dans le bureau. Quand nous étions en train de brûler ça, les frères allaient même tomber. Tango to zalaki ko ziki sabilo kona yewana, ye zalaki ko benda ye te akoya. Au bureau, quand j'ai prié pour lui, les démons t'attaquaient ses nerfs. Il a eu des maux de tête, il s'est affaissé, mais j'ai prié pour lui aussi. Na tango na zalaki ko benda la pona ye, mili umabe landiye. Kino mutu ezali ko sala e bandiko sala e pasi alingia kweya akita boye na bondeli kaka pona ye. Mela je e bon Nzambe azali malamu. Je veux dire que la campagne continue. Na lingi na loba na bino campagne sirite. Ce n'est pas encore terminé. Nano sirite. Dieu continue à travailler. Zambe azali kokoba kosala musala. Je vais appeler le pasteur Ilako. Nako bianga mobateli Ilako. Venez. Yaka mobateli Ilako. Pasteur Josaphat, venez. Pasteur Josaphat yaka. Pasteur Louvivi, venez. Pasteur Louvivi mata. Frère Salomon, agenouillez-vous. Deko Salomon akobeta mabolongo. Nous allons prier pour lui. Tous allez commander la ponaie. Les pasteurs vont prier pour lui. Baba Teri Bazali va commander la ponaie. Pour l'environner du sang du Seigneur Jésus. Pote azingilama na makila na kolo Yesu. Tata na biso na bolingo. Zambo ya robaki na petelo. Tika na nokuruka basulu na ba makoke na mai na kozalisa yo moluki na bato yango nde osali na mobateli na biso kabamba osepela kete na vile na Kisangani azala moluki na milimo na bana na bato po yo moko nde olobaki bokende na mokili mobimba boteya sango malamu ntango elobami kaka boye programme paix pesami ba demonyo so bazalaki na lifelo babimaki nzambe na ngai mengambo na biso elonga nde ezalaki elonga mpo na nini mpo mokeli
azwa makinga mona biso yango yonde kona biso ayeye pae na yo toki lokola mobate na bia yina motema mobimba lokola boye ena yilo kula toyende ko tumola milimo mape bino ba demo ba chea ba musulman ezali ba milimo na méchanceté na criminalité na komo na Yesu Kristo boli berezo toyo makila na Yesu Kristo ezipa ye mobimba ete soki ba demo ba koya ba mona eli susu te ba mona liziba na makila oye zingela ki stade oye zingela ki poste oye zingela ki esaze ya ba jeune makila na Yesu Kristo ezingela ye mobimba. Merci Nzambe et au zingerie et au batterie et au kotoko sengayo mori mon abache mori mon abam musulman na komo na Yesu Kristo et bima mori mon sot ozwa possession katina mori mon andeko na biso ozwa contrôle na likambo na likambo ata yebi kobonde la terre soki alobika ka Jésus Mbaramoko o interveni o sala mosala lokola mombo na yo na elongo na basali na yo bati baboko longola baboko na biso loboko na sauveur Jésus e simba ye e bikisa ye e kontrole ye e pesa solution na makambo na ye. Merci tata ete oyoki merci ete osali po tobondeli epai na yo na komo na Yesu Kristo amen. Oh, merci, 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 merci. Vous voyez que je crois que vos prières continuent à travailler. Na banziete ma bandeli na bino ezali kokoba ko sala musala. Je voudrais que le frère Salomon donne son témoignage puis nous allons partir. Na lingete ndeko Salomon apesa ditatoli na e na sima tokokende. Je voulais qu'il donne ça à la fin. Na lingakete apesa yango na suka. Je crois que son témoignage a daté mais je voulais quand même qu'il parle. Na banziete ditatoli na e umeli kasi na lingakete a solola. Frère Salomon solola yango na lingala solola. Shalom église. Nazo sengana no bolimbi sina bino nyoso pona temi boso na bino awo. Kokota na ngana message na yaka na tembe. Baye baye bingai pasteur mokote atia maboko na mutu na ngabo a resiste 2 minutes. Donc kokoma na koma ki na campagne tango frère die lingofi a invitenga na yaki Naye basoki pasteur wana pe azaka neti ba pasteur to vivra na bango. Na mokili oyo banda na koti na mizima ya sali 40 na sakani na ba pasteur ebele na bayembi yembi ba musicien chrétien comme ba musicien mokili mingi bayebi ngai. Mais kokuta na pasteur Kabamba o nazo bengelelo mon premier aza komo na ngala mesa benge mon premier pour mon premier pasteur la kisi motoyo alongoli ngane sika na zala ki che munene chopo oyo baye bingai soko zo tambola akobombe o no de mais kaku expliquer bango ba musicien chrétien tant bazaku ya na banze mura bango ezali mpona nini ba musicien chrétien tant bazo ye pa na ngai ezala ki pona fula nzembo na bango ndenge tozo fula ya bafali ya banani yo nyonso zo mona ba mise chrétien ngo nazala tanga otanga bakomba na bango te kutanga bango te. Okay, merci. Na nazali kuluba na directeur de chant o comprendre pourquoi na boya kamakambwana tango batango alubi kufula yango eli kuluba ye na nzembo na bango balambi yango ale ponze mbwana ezwa sikse kokoma na koma ki pona pasteur na ye
eloko moko elobelingai tango na komi na campagne na bandi na chop na oti mosquée zaki un vendredi na bimi mosquée na lobi na kena nuna yeba kabambo avant ya koyeba pasteur na mona kiye na simisimi kone pa pasteur Jai Komba na zalaka invité zaka na période ya carême na yoki matea na ya teibia mikoma ngina ngonga moko alobi wa mizilima bako kota lola te na okaki kanda na vandi na lobi me mutu ya lobi bwo ya nini na tiki tango na yoko zonga na cabine pa grand frère na yoko mwana frère Guy ayo pesa nga invitation na tali oh les messieurs na lukaka yoyo ok na kei na komi na chopo na meki na chopo antuka na zena mwa maîtrise na zoku kaye na zoni kisangani nde zelaki mwa bitumba komona likonzi oyo na ndimaki yango tengala bi ok na mwa siku sika majina e bandi na meki kolanda bazobo bazali na kazi nanga babi attention na mi mona ki pamba na landi abi keba na vandi na bite pourquoi eloko aboyena lemba yango ba pasteur nyonso tosakani na bango na Kinshasa oyo bakoyite kaka pasteur alemba ok nazongi ndako na koti na bar na meli masanga na rombo dikano nazomona ba frère bazoya bazoyemba nazongi ndako na sengi frère Guy na ya na mona pasteur na komi nga bite na koma ki au dimanche na bato ebele na biro nazongi pesa nga numero nazwi numero te donc eloko oyo bakatokutana naye kokutana na pasteur na ndako akutani na jesu na se presente alobino yaka lobi tosolangano imbale eloko kitoko na monaki kokoma epa pasteur osentir kaza na nguya alakisinga bagi na ya mariage abi oyo eza bagi na ya mariage bagi oyo elati eza ya nini nganabi atoka merci nakosile nayabi te ezaloko ezaka fier nazongi na ndako ntango ateinga moke na bisi pasteur na kobima na ndako na ote il faut na ndimela Jésus zaki moke na moni ntango aza kose présente tobima président ayekokoma apresentenga na président président meminga na moto tina yaki kondima me ntango nakomi ana koti na ndako na yo si pasteur na yo si pa président na bosani eloko moko pasteur alobi oyo pesanga bateme me naza na mikumba ebele oyo ezali na ndako soki nazongi na koevoke kozonga kaka abi se bon tozwa bateme tozonge pa pasteur nde nayaki kodepose nyonso awa en tout cas bolimbisanga mpo ndenge na mekaki pasteur oyo ezali mon premier na banda kolinga Frère Salomon ameka kolimbula na stade tango ye na campagne obimi na Moscou ye na campagne loku nini bosalaki na stade tango tozobima na mosquée na yebisi eza na major moko azalaki wana ndeko na ngai ese na nazokota na stade atoye nini nga bia tokende na totala mateya oyo bazoteya kuna me nayebi pasteur wana aza na mateya kitoko mabe kaka po aza kondima biso ba misilima aza kokritike tokomaki na stade tomeki konokisa mbula na bashe basho bazali wana bazali bana epa na nga awa na Kisangani soko kienda zoni Kisangani na mosquée ya depot ya Makayabu papa wana chez Matayabu nde ngai na bangaka na Kisangani na bandaki kotosa ye me kobanga mpenza te po na bitumba wana ya mokili tozalaki ozalaki na yango me pour le moment toza su na makambo wana te eloko ya makasi nazalaki na sepe lelo namoni mwana na ngai ya mwasi aoti Brazzaville akomaki lobi ayaki na tembe kondima azondima te ke papa asi abongwami me na sepeli lelo telemi ya wakwazwa bateme aza na esengo makasi na motema na ngai aza na esengo makasi nzambe azwa lokumu nakosenga na bandeko na ngai oyo bayebi bandeko na ngai ndambo na kansi bayaki awo bazali awo
bakanga motema te ngai nazalaki pilote na bango na mati likolo na avion na bimiku na moneke ça ne va pas na zui parachute na sauté sort ni ngotika na bango bato batika na kati ya avion. Merci pasteur. Pourquoi je vous dis que je vous dis toujours il faut garder l'amour. L'amour est une puissance. L'honorable Paulé et l'honorable Adrien. L'honorable Kika. Ils ont vu quand j'ai brûlé ces choses-là. Quelle était la réaction? Le parfum qui est entré ici ce jour-là, c'était ce que j'ai brûlé. Parce que les autres choses, parfois, je les brûle à la maison. Mais ma femme est contre moi pour ça. Mais il n'y a pas de problème. Mon frère, ma soeur, il n'y a pas de puissance supérieure à Jésus. Jésus, il est la parole. Jésus, il est l'amen final. Demandez à l'honorable Mayembe. Botuna Mosungi Mayembe. Demandez à l'honorable Hilaire Mukendi. Botuna Motona Lokumu Hilaire Mukendi. Quand nous sommes à la Kindu. Tango tokendeki na Kindu. Les musulmans étaient là-bas. Ba musulmans bazala ki kuna. En train de nous lancer le défi. Bazo beta biso mondenge. Mais Kasi, ils ont vu la démonstration de la puissance. Bango ba monaki komoni samana nguya ya bodi momosatu. Ils ont dit ah pourquoi tu kindu? Balobaki awe pana biso na kindu. Shoka inalungula mupini na bache. Oyo ebende ya shoka yango ezika kaka simbao ya nzete yango tikali. Moi j'ai dit na shoka na mupini na yote talunguza. Gai na lobaki ezala ebende ezala mbao nyose kozika. Yesu atalunguza yote. Yesu akoziki sa nyoso. Ce matin, na tongo yo, si vous êtes ici, soki ozali awa, mon frère, ma soeur, n'hésitez pas ko tatabana te, de recevoir Jésus. Ko tatabana te pona ko yamba Jésus Yesu. Est bon. Yesu azali malamu. Il est véritablement l'assurance bénie. Azali solo solo elika o epambolami.